Sikoyo nini esalaka ke bosali nkombo ebele, bosepelisi monde entier, me na suka nango boza na eloko te? Oganye nini na mosala? Eloko te, naganye kaka kombo. Pourquoi oganye kaka kombo? Kasi nazwi eloko te. Moto ayopesanga mwa souffle moke ya kobenga nga, komonisa nga mama Olive. Oui. Bapesi bambongo te, nga pene nanga kolela nzala te mpo ya moke nazwaka na milala nanga. Mais tosungaka baartiste comédien na bacomédienne ntango baza na vie. So oza na posa eloko, kabela mama Loso ntango aza na vie. Kozela te nalala mpo ya kopesa ngai. Natelema na toza awa tai. Eh, toza awa tai ya mama Nicole Malonga, donc aza partout dans le monde. Oh. Toza ata ile makambo te. Eh? Mama Nicole. Yoko telemi wana. Bima ata sula milai te. Eh, anabuwaka nanga te. Mama Nicole Malonga makambo ya nakomakelwa mokusi. Sans complexe. Kuna so olinga mesure nyonso olinga. Olinga ekoka yo. Kota ya papa. Ne biso. Ya sika eye, ya sika eye. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com. Après un long moment des auditions, voici le moment des quotidiennes. Pour une aventure inoubliable, ils vont profiter de quelques jours avant de rejoindre Malaika House. Les 60 talents de Maajabu Talent posent leurs valises à Zanzibar, sur des magnifiques plages, une vie de rêve dans un hôtel face à l'océan. Contre toute attente, nos talents feront face à de nombreuses surprises. Désormais, ne manquez pas les quotidiennes de Maajabu Talent à Zanzibar sur YouTube et nos chaînes partenaires. Messi, joueur libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat na ngai. Mais pour vous mon bien, vous tala kaka na chaîne moko. Saratola TV. Vous abonnez. Vous mon ngai contrat na ngai, naza signé na Barça. Nga moko 10 ya équipe. Naza longola bino Suisse ya Messi. Bana nyonso tu ya Barcelone ya monde entier. Oyo balingaka femme no misobi na monde entier. Tous abonnés na Saratola TV. Bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Bienvenue sur votre chaîne d'actualité Saratola TV. Je suis votre animatrice des émissions en ligne. Dans votre émission Zip Zap. Zip Zap est une émission oyo eyambelaka bino ba comédien, eyambelaka bino ba artiste, eyambelaka bino batu nyonso oyo bosengaka pe bosepelaka na bango na plateau na biso. Alors lelo na kozala bongo na artiste comédienne na bino oyo bolingaka mingi. Asali mingi na théâtre à Congo na kombo ya Mama Loso. Alors na mama Loso tokomeka un peu kobeta lisolo ya carrière professionnelle na ye, et puis tokomeka un peu kosola na mama Loso makambo oyo oyo elekanaka entre bango mpe bacomédien, parce que aza mama, aza mokolo, soki mpe aza na conseil ya kopesa kopesa baleki na ye. Donc voilà, 15 Basele derrière la caméra, Paulin Mukendi, mon asuka ba Mukendi, bon délivre, bon seke. Un grand merci à maman Brenda, la blonde de la fondation Saratola, pourquoi pas na papa Diego Melito, Motema nanga. Un grand merci pe na maman Gina Amatou, Motema ya papa Aaron Amatou, le prince de Dubaï, Amelia Moeba, la privade de Orlando Domingos, Jenny Beta industrielle, moi c'est à Pembe, na président Charles Tambwe. Merci na groupe WhatsApp nanga mobimba bandeko tout bo soutenir nga na yebi ke boza déjà belé na ba commentaire po bolinga mama Loso bosenga ye mama Loso aleka. Alors Montréal so boza même langage nanga fungwela biso na plateau, tozwa pena mama Loso na plateau ya Saratola. Hey, Mama Loso, eh. Mama Loso, bon, je sais, on a bien on est maître pa ya zao benga o. Aloso. Aloso. Eh. En tout cas, passe. Passe. Nga pena olobele te parce que asanga vraiment mabe. Asanga mabe donc asanga choc donc nga pena obeta lisone mingi te mais te tokoma wana Maloso tozala de bandeli. Bonjour nan, bonne santé. Bonjour, santé ça bien. Musala très bien. Tozobunda bunda kaka. Obunda bunda malembe malembe. Malembe malembe tokoma. Bana nzambe mbangu te malembe malembe. Tozokoma kaka na ngolu na ye. Mama Loso, bandeko nyonso tu lelo bakoma na bango na ba groupe na bango pe. Est-ce que Mama Loso poza na groupe na yo? Non non non, nasala groupe te. Nasala groupe te, bon, nga nasala groupe mais écoutaki nga vraiment makasi parce que notangisa nanu bana. Bana. Kosala groupe ya mabe te, eza yango bien. Kosala groupe ya mabe te, eza pe te nazangi makoki te mais naza nanu na bana na ezopezinga. Ezopezi. So nabakisi so eloko mosusu na soni esanga mabe. Natikaka kaka na mibale bauti mpe kosala examen d'état toza ya ba résultat. Donc ba yaya déjà ba sisa ba diplôme, Ah oui, baza na ba ba sisa. université. OK, félicitations Merci Maloso. beaucoup. Donc ka mibale asuka oyo. Mibale ka nde bango nde moto basali mbulu bango mibale. Tozalaka ba résultat nzambe alola. Asa ngolo nayebi ke bakozwa naza kondima. En tout cas Maloso tikanga na félicité o. Eza rare komona mwasi azwa temps mpenza ya kotangisa bana ndenge otangisi bango ti bakóma na ba université. Nazotangisa Force wana bango. ozwa yango wapi? Nzambe kaka. Nga mona okoka te. Nzambe kaka moto apesi nga force wana parce que ke bana mpe bana Maman. volonté otanga, Oui, donc bana ozwaka volonté. temps ya epesa bango Parce que bato éducation. balandaki live na nga na ntongo lelo bayokaki mwana na ngai ya suka. Même yo mpe atangaki kombo na yo Saratola. OK. Nayebisaki bato na ngai, soki ozosala live bwaka motu bolinga motu atangaki mpe na kombo na kati. OK. Azala so alamuki na ntongo nde soki asala manœuvre omona ye asala eloko alingi asala. Lelo ayebisi nga, okotaka, ba live ya Facebook, ya Facebook te mpo alingi abi anatia yango kata abi te tobandi. Wana mwana asuka. Mwana nga suka. OK. Aza mwasi? Mwana mobali na 16 ans. OK. Ye mpe aprésente. Oh, 16 ans présenté. Ndenge mona badasa, amayele. Abandaki pena avant. Lokola pa tobengaka ye génie. Génie. Nzambe alola asala ye ngolu. Merci. Oki namoni mpe na ntongo akoti mbala moko abandi. Nzambe kaka na makasi nanga mona okoka te mpo naza eloko te. Nzambe Wana na kaka. page Facebook na yo. OK, bandeko baotala biso, Mama Loso azalaka na page Facebook na ye, Mama bokende Loso pe kosa- officiel. Mama Loso officiel. Bokende pe kosabonner kuna bino bato bolingaka Mama Loso et osala biso bien ba vrai vrai nanga, bosabonner na page officielle ya Mama Loso. Mama Loso en tout cas, esepelisi nga na moni yo mpenza responsable, elakisi ete Eh, ndambo oyo ozwaka obwakaka na mabele te te esalaka mosala esala mosala sara nga moko natanga nakoma likolo te mm. soit ozanga baparent mm. alors esala nga mabe nalobaki nakokomisa bana na nga soki nzambe azwi molimo na nga te okay. yana ozobunda bakoma esika nga nakomaki nanu te mm. c'est ça en tout cas merci maloso maloso na kati ya parcours ya vie na yo eh, lelo oyo bato bayebi yo mama loso est ce que okobetela biso ekomelaka yo ndenge nini okanisa kosala théâtre bon théâtre vraiment eh, dès le bas âge na école okay. eh, l'école primaire ezalaki ndenge batinda bana basala bapoe mwana mwa bokojoue wana mm. en tout cas bazalaki so baponi bana bana ozanga ti mm. na kati école nabandaki kosala so naza te mwa balukoti oyo osali ka bongo nde ezalaki bale dg en tout cas na école natangelaka primaire na saint antoine na commune ya bombo okay. donc en tout cas nabandaki kozanga te mm. ti nayango koma likolo en tout cas kote nyonso nazalaki meme na quartier ezalaki meme na matanga meme na feti soki bazoluka mwa biloko mwa mike basala baluka nga nasala baluki nga na baninga eh, ti mama moko bope akufa pe ya son âme mama bonheur mm. nde ayaka kosala groupe moko na lima golf lima golf akufa lima golf nde azalaki mobali ya copine na nga okay. eh, mali claire nde tosengaka ye tolobi te soki mwa ezali tokoki korepeta kuna tokosala groupe eh, eh, troupe mama bonheur tozalaki na serge mwembo eh, tatu kalombo delta force tozalaki na ibara tozalaki na bidenda eh, tozalaki miraisa natangi ye otangi ye te miraisa awe yayaka kokuta biso nsima mm. na bato mosusu nabosani bakombo na bango tozalaka mo ebele nde tobandaka korepete na lima golf okay. eh, lima golf wana ezalaki bar mm. sikoyo na bar wana bazosala soki miziki eye kobeta biso tozosala enlever les rideaux ah. eh, biso tobanda après bato mosusu bamusicien oyo oh, groupe nyonso to oya kojoue to mm. kobeta miziki mm. batie biso baenleve les rideaux après bango babeti eh. alors sango mpe ekendaka tokomaka mpe kosala nde mosusu komona boyebi ke bar moko ezalaka kuna sango boke bosala esika moko na baekole tozosala baproduction mhm. eh, ti mokolo mosusu eh, esenga ezalaka chic choc loyenge eyaka na lima golf mm. le jour yango eyaka nga mpe naza na mariage moko babenganga funaki kojoue kuna nazala te na chic choc na rata te na euh, jour ya chic choc nazalaka na jouaka mpe tojoue na bavenga jour tozobanga bango mm, tomona bango grave eh, somo tokomona neti ondire baza ondire badessin anime tobanga kosimba bango tomona tomoni bato liboso namona bango na toki na baye nzambe nakutana na bango eh, eh, nazobanga kaka mais mm. lokola nzambe abongisaka kaka eza mosala na nga ti toujours na bango en tout cas bafelisitaka biso mais sero wana ezalaki mwa baminene bo batyaka biso ka te te bamoni bino boza eh, niveau se eh, mais tojouaka baya bamoni ke oui bato bajoue yo motala batatu kalombo badelta mm. force tozalaki équipe eh, équipe nde ya makasi ezalaka wana ale bango bayokende après ayakoma tour ya mangwawu nouvelle wenge ndenge wana ya mangwawu ntango ah. bakabwana chic choc chic choc ye asali nouvelle wenge nouvelle wenge de mangwawu nde sikoyo ale mangwawu baye kobeta ntango bango aye kobeta wana nazalaka mpe na mwa cope na kaka nde ezalaka wana babengaka na ekole moko nayebaki ke na osisa na nga avant na oya mpe mpo eh. selanga mwa bakope ekoma koya ya ya mike mike etala kaka mikolo yango antuka elandanaki mpe babengaka na cope moko ya ekole ka wana pembeni nayebi ke nake na ozonga me nayebaki production ya nouvelle loyenge mm. ezali mm. nake mpe bo tobeti maneve bazela bato batondaka esalaki su retard na rate lisusu mm. alors eh, bidenda ye mpasa na poto babala ye eh, bidenda sikoyo alobi ah ayebisi mangwau ayebisi abi ah nde eza bunda na ya na nga moko bajour atone te na yo namoni ojoua moza na mwasi te okojoue na ye eh, eza bon nazalaka te nde alobi ah mwasi akojoue ne abi nga azalaka brutal alobi te ojoue ne bien ye bazala brutal bokutana ah. ah akoka nga abi boyo se wana batelefone ezalaki te eh. abi bokomela nga kaka adresse eh, soko aye nga nakopesa ye comme ça aya nga mpe donc nayaka bapesi nga soura nazalaki soulard eh. yo mm. Mm. c'est moi benaki soulard so nasi nameli na bosani na ngai soko omeli na obosani rendez-vous bosani na ngai rendez-vous nameli komona ngo kaka yo mpo omikotisa te namikotisa te donc namonaka nasala production na nga eh. nazwa mbongo nasala nini na vivre eh. wana mpe mama soki tokufa badouleur wana nyonso nde na bandaki kobokwama namoni mpe echangeaki vraiment donc mm. Nakomi kaka na joue na nga, nazwa nga mbongo, nalia, nasomba mwa eloko na nga. Ale heure mpe eleki nga bia nasala nini? Oyo mpe bajoue baza kaka bato nde apesaki nga mpe nini wana, nalekisi nga mpe nasala kwiti eh. Lobi wana elamuka o ngabi nalamuki retard, nakende wana ezalaki na lopango ya Tedi Kinsala, epa na bandela théâtre ya liboso mpena na lopango ya Tedi Kinsala, ezalaka na pongo abi vers Zida. Bapesaki nga adresse wana, nakebo mokolo ya liboso nabungi, natunituni bato, bato akokosa kosa, bakosi nga, nalekani ntina Zigida, natamboli, nazongi, nalembi, nayebisi bidenda, ah nakomi me babungisi bungisi nga bita, lobi tokende. Aye tokoya mpe na ye, tokomi na ye kuna, bayambi biso mpe eh, wana eyaki bachef ya bralima, moto baondima yo wana, toyaki na bralima. Donc ntango borépété, fo oza mpe makasi wana mpe tala po convaincre bachef wana bralima. Donc bato batie place kuna, bato bazojoue kuna na kati awa, baacteur, bachef bavandi boye, batie bino mesa na katikati, bojoue na mangwao. Mba liboso yango alati kalosino wana, atie bablene wana, nasuba deux fois. Ah? Nayebisi bango napesi, nakoti, nasubi. Wana no bobandi te? Tobandi te. Omoni kaka mangwao? Omoni kaka mangwao fafaka boye. Posa masube. Posa masube ye, nake nasubi, navandi lisusu mwa moke boye, ezongi lisusu, nake nasubi. Sikoyo namoni bebakata batela basi kitoko, namoni ba Nicole kitoko, namoni bawili Mambu, namoni bakomando moto te te, bango Zena kutanga, nakuti bavie Mundueri, baya Johnny Ntsakala, nakuti bango nyonso, bamama Maloba, ye mpe asaka suta. En tout cas azosouffrir comme olaa na église. Ah, ah oui, mama Maloba, en tout cas passe, il faut vraiment koluka kosunga ye yaya. Yango yango oyo bazelaka te, moto akufa. Eloko te, nalobi yango na motema mabe te, nalobi yango na ndenge ya bien, mpo aza ya na nga, ayaka mingi mpa na ngai. Soki toboma mabe, moto akokufa, ekomi kaka bakunda motu orke des vivantes na ye. Moto aluka lisungi. C'est ça. Mama Maloba, nakuti bango nyonso wana, bango nyonso batelatela, bamama Maloba kitoko, bango tu bayu na ye mpe aza na poto abala, bango tu batela. Nayebi so Nzambe alolo, naye kokota lifelo te, naye kokota sema na baobeta ngela so bado bazoloba noko, on dirait baindien baza na Congo, baobeta ngela wana. Nga mpe nayebi na nga te, nakomi lokola zoba, nayememenga, tokomi lokola bazoba ngo. Bide nango azalaka tala nzoto do so mobali amoni fo elingi kaka. Sikoyo bato bazalaki mpe bazotalaka babe oyo bakolinga makambo esimba nga mpe kuna aza te, nga mosala kaka esumbi ko elinganga biboni ko nazobonga mpe bandenge ali mosala nde bakotisanga kaka bo e nanika biloko na mangwao, mangwao abeti nga, nazongiseli nzete, abetaka nga wana, abeti nga, nazongiseli nzete, bachef babeti maboko, babewe mwasi to banda oluka ya mangwau. Yeyo. Ayi mama ayambi ngai me wana, baninga nyonso bafimbani vimbani, e boni boyeko eloyengi totala wana bambwakeli bandi. Sur place. Kosaka na kutu te, bambwakela bato nyonso ya bana bongo bandoki bakisi na ye boye, surtout bato bandundu. Ayaki na ekipe nanga pete si tovandi na biso na ye. Deuxième jour tokende bralima, bachef babi Malusu fo akende bralima. Bandimi yo? Bandimi. Bande korépéter mpo basala pièce moko na bralima, neti nga na ye lelo, lobi nango toke bralima, nazwi mpe babilamba, nazwi mpe bakado bachef bapesaki nga. Ale elobi na ye kaka ndenge wana, nakoti se na liboso, nakota Nsengo Diangenda akufaka, nakoti na scène, so omoni na mwa pota moko awa. Cicatrice yango. Nakota boye, tokuta na mbala sombo, bazoloba mbaku, babi gele munda neve bofo opitie ka mbaku, aza gele mwa sika. Donc gele munda neve bofo opitie mbaku, a gele mwa la sika fo opitie ka mbaku. Nde elakisi explique biso Maloso. Donc mwana mwasi aye ya sika, donc bitumba na bitumba tobeta bete mpo aza moto ya sika. Neti bableir yo. C'est ça. Tomata bo mama mbata mona ozwi pamba losombo, natutana na cercueil bo nde omoni dusu oyo nakwea kuna selo na bagudi rezo remisaka ti oseka nokaka pasi, noka pasi, nakoma kolia mbongo na kanda, nayebi ya solo. Wana na apesi principe wana. Babeti na monoko bango mboka na oyeba te, wana ya oyeba te, babetani kaka. Omona mpe moto aloba yango te? Rien, na nsima nde baya koyebisanga, ntanga mpe na meseni yango, nga mpe bakomokotanga so motasika ye. Bwakaka bola, donc eloko wana ekoteka. Ekoti kaka, noki kaka bongo nde bango baosola kaka, nga alobi oyo nayebi te mpe chine ekoti na Congo so mpe baindien, nga navanda kaka mpe nakoti bongo, banayebi so. Tala, abetaki yo? Mbala sombo. Sikoyo oza omate mpo joue na nani? Tozwi kaka mvula kimbangu akotinga te, fo kota kota kaka na shombaka mbongo, tozwi kaka ya nakuta mbala mbata nazwa elongi elingi elongwa, me lokola eza Nzambe moto asala yango, elongwe te. Nazonga na ndako mpasi, mbanga koto mpasi, nayebisi yo. Mais mango ayebisi nga: zonga, il faut ozongisa mbala somo mbata. Ah, président, obomisa ngai, moto oyo aza liboko kasa moto atie libende na maboko koboma nga. Nate mpe alobi: zonga na scène. Osi ozoki déjà. Nazoki na makili. Après abi kopangusa te, ezonga na scène. Après yo ozongisela nga bi jamais. Sikoyo yaka aza mpe président ya groupe, ozongisa ndenge nini? Ah, wana nani aza président? Maloso mo président? Ya groupe epa mosusu mpe kaka. Nzambe, président nalingaki makasi, tokoma kopesa bamoni ngaka balanga yo ozosaka na nga, mona nga naleki baka noko ya bana te. Nabi te, nazongaka na sani, nazongi kaka na bitumba kaka, nazongi. Wana ozongi susu malgré makila? Nazongi kaka, me nabete mwa mbata moko ya faible kaka na kidiba, abi yo beti ngai, nakima wana. Naza ta 3 jours, nazonga peta répétition, tabi nakoluka otinda rep, yo beti ngai, Jacques, Jacques wana esi nabeti ndenge nazongi. Après wana sikoyo tokomomelisa, nayaka na nga répétition, ata balobi balingi atie te, ye te, mais bachef ya vraiment balobi ye kaka. Ah, donc so balingi bamatso scène, bato baoboya, oza moto asika. Moto asika ezala nango bongo ika bongo ti bachef na biso te bayesa publicité ya kini etelemi te, mnia wala esika so biloko ezotekama, tofingaka bato. Bachef na biso baponi nga. Toyosala na mangwa wana, so biloko nde ezotekama, tofingaka bato, tobetani maboko wana, kini etelemi te, mnia wala esika. Ale, makambo sikoyo ebandi. Nazwi elan, camarade na ngai liboso mpena, pire camarade na ngai mpena, nazalaka nde mpenza ebaka te, ye mpena ntango amoni mpena ke makambo oyo nobi, en tout cas tokoma kosola bien. Wana camarade nozwaki kuna? Moto ya liboso mpena tozalaka pire ebaka ta vongo, abayebisa ngai te so nalati nde boye, abi te, artiste alata boye te, lobi koya boye te, mpona mwa lipapa bien, mwa suki ya bien, mwa mèche ya bien, akoti ayebisa ngai te. Maloso nayebi koza mokolo na ngai, mais mondo ye oyebi yango te. Omona lobi na ye nalati boye, lobi omona te, lipapa kolata yango na boye te, eloko kolata yango na boye te, boye te, ti nakomi omesa. Tokomi sikoyo bapire na ye na mama maloba, bango mibale bango moko tinga ya Joni pele mosusu mundu eri pasi kaka baya na nga oyo bango balakisanga mosala. Chef ya répétition ezalaki Nsakala na Mundweri. So nayebi nyonso lelo, baexpression nyonso nayebi lelo eza bango mibale. En tout cas oyo nazwaka kuna, donc ndenge orépété na biso kaka kitoko, meke ebudiki budi, ma expression bato balakisanga yango, Mundweri na Nsakala. Ntina yango mesana, tomesani, tokomi bapire, tokende bisika ebele, bavoyage, tokenda baMbujimayi, baMatadi, baboma, tokenda bamboka ebele, baBrazzaville, tokenda ti baLubumbashi, tokota Tanzanie. Wana nde bayaka kozongisa biso na seri ya makambo ya poto wana, po makambo ya poto mpena ezala ya solo. Tosinya, ekoti, babimisi biso formulaire, toremplir, ekoti, tokomi kozela sikoyo bavisa. Ntango tozela bavisa, Marie Paul mpe akotaki groupe mosusu, nani oyo, Bozi Bozi nana mpe akotaki. Sikoyo moye bapesa bato nyonso bavisa mbala moko eza te. Sikoyo Ngadiel azalaki na eloko mo, Ngadiel azalaki so amoni kaka mangwa useke, ngai nalingaki mivie na ngai giclo bambote ebele ya ye mpo ozali giclo. Ye azalaki so amoni kaka ngai seke amoni mangwa po seri wana ezalaki na nde babetaki mpena mbwakela oyo eza original oniki eloko moko, surtout ngai nazalaki nanga naoya nanga kaka kibudi kibudi ndenge wana le mosusu nakangi na soki ya baba na ye bo basaboli oleki moko baoseka soki oyo ekoma lelo pompo oyo ezalaki mbene ngai na sambwa ti so oleki kaka baniki yo eloko, nga mpe kaka omonaka kiaka kiaka, me eloko baninga bakomi koconseille nga, nakomi koévolue, naye koyeba te folata pantalon bo folata nini boye, naye koévolue ti na nde tokomi na mapoto. Maître pai bazalaki motema monene te, tellement amoni basala biso mosuku, tovoyageaka te po ya giclo chic bandaki kovoyage, bandaki kovoyage mingi par rapport a biso na baseri moko boye. Nde sikoyo mpe bango alobi ate biso mpe lokola tovoyage moko bamboka mike mike, motu moko ayaka, Gilles Ntsana, nde alobi te naye kozwa bino orke batindaka ye bato moko ya nini ya Brazzaville ya roka roka, bamisi babetaka neti bazaiko, falaki ezwa bango. Ye alobi te, nga nasepeli nazwa nouvelle lenge de maître pai. Tokenda Lubumbashi, nayebi biso souffrance, souffrance, toza 6 mois ya souffrance. Ngai nabika yango moni, nalobaka mingi mabe eleka te na bato ebakata Gabriel. Nde nde tokendaka kuna, bango babandaki mpena kosunga nga. Ntango nakendaka kuna kaka bazemba koluka Mwana ngo napasa l'examen d'état ke nazwa zemi ntango nakende wapo mobali na nga eh, famille Menga oyo eh, famille Menga oyo ndeko ya Niki oyo eh, eh, ni mobali na nga, papa bana na nga tobota na ye. Oui. Bana nga mpe baza bamenga ti. Bamenga, ah, d'accord. Nde sikoyo aza yaya pa Niki? Mobali na nga, oui. Papa bana na nga. Grand frère. Grand frère. Nde sikoyo alobaki na nga, alobi te soki okei nde okende wana, soki ekomi kuna olie na place ozonga na obeta, tolukaka mbongo, tobeta match, otikala te mpo na bango mosala nga na kolanda mpo bazala na bulu akende poto nde ezalaka. C'est ça. Tant tokende kuna, nayebisi yo e makambo bulu polo te, mbongo esila. Nayebisi tokomo vivre kaka na matolo na biso. Nga sikoyo naki ose retrouve kuna na zemi ko monene, donc moyen mpo ozwa ata likangu mpe eza te. Donc natika na nga mpe nalinga na nga mpe bamibali bone nalingaka nti so otuni me baka ata babijou la reine banene bayebi so façon d'être na nga, nalinga nga mpenza awa awa te, linga bongo te. Nde ebaka ta maso lokola aza zemi mpo tokomelaka na Hôtel du Peuple na Lubumbashi. Bango sikoyo bayokende bango na ville nde baka talobi te maloso akovanda kuna te, eloko akoki kozala te kuna, il faut aya kotonde na kovanda kuna olala. Bango bakobima le biso nde ezalaka bato baosepela na bango. Nga sikoyo pema nakoka te, ozoki kotambola mwa bakufu na mona baleki bakokende bazwi eloko pesa ngai, bazofuta chambre wana, donc azolala kaka kolia. Ah, mais apparemment théâtre kala bozali na mwa bolingo. Bolingo makasi. Po lisolo nyonso ozobeta awa na monde ya théâtre lelo esalama te. Ah, c'est ça. Donc ti toviva bongo ti na mokolo ya suka tokoma kokende epai ya gouverneur azalaka kuna boketongo mpona transport ezalaki te. Toraisonne soki bavisa na biso ebimi kuna, tokende ndenge nini? Mete epai epai ya kozonga seri wana kaka mwa bamakele ezalaka wana, soki asaka nini ntango ayaka bakangaka ye, après baliberaka na bango ye. Biso mpe koto totikala kuna, binga naza awa déjà, donc naozela bino boya tokende. Biso mpe lelo elobi bokende na avion boye, tokota na cargo, mpo cargo wana bato ezalaka na Lubumbashi. Ezalaki soki boke ntango bakobenga kaka, donc ntango baotiaka sifflet bato bakota, nayebi biso bato bakokota ozwa ide te. Bamama bana bana sisi bakoti na bana site bakoti, biso tozalaki kaka biso mona saki nokota te, po kali moko kozwa, nayebi si ozwa ide te, ozwa ide te. Wana baozongisa ofele. Tozonga biso kaka na cargo, toke epai ya gouverneur azalaki wana, bosani nkombo na ye. En tout cas ye mpena, en tout cas te Nzambe amona, nabosani nkombo na ye. Soki ka nde tosola boye na oloba nde tobanda kokende epai na ye, omona bolongwa neti awa ti neti Njili mpo bokokóma na aéroport, boke makolo bamine banini, eza banzela wana barisque. Okende bana biso mibale baomema ngai na mokongo, baleki tozalaka na bango bamemo na mokongo, mona bamemi yo atiki yo, bamemi atiki yo ti bokóma kuna. Bobundi esimbi te na bade Londres, bobundi esimbi te lobi, bobundi esimbi te lobi, bobundi esimbi te. Nde toka kozonga, toyebi biso gouverneur te. Lobi tokendeki na aéroport, babengani biso, babeti biso. Ebaka ta mpe na bagabriel balobi ah kutu na bosani mpo après koya na ngai bagabriel bayaka koya nsima, esobe mpe ayaka koya, bayibutu mpe bayaka koya, dela mpe mpe ayaka koya na nsima na biso wana mpo tozalaka mo ebele. Eza dela mpe mpe awutaka zigwa mpe azalaka na nouvelle donga maître pai. Ok, bozalaki ebele. Tozalaka mo ebele, mais ndambo bakendaka, ndambo batika, eza bawili mambo biso batikalaka nde batika kosala le dio oyo ezalaki nsakala na Wili Mambo. Biso sikoyo tokenda biso kuna mpe tokendaka souffrance sanga na biso souffrance. Ngai na zemi nakokoka te, kaka baleki na ngai bakobima bakozwa mwa eloko bayopesa yo kaka nana to moko mosusu. Nasala crise, baminga na hôpital, ayebaka ta na Lidi mpe akufa na bagabriel, baminga na hôpital, bazosunga traitement, bafuti bambongo na bango, bafuti bambongo na bango, babengi mpe nakisa mpe bandeko nake maloso akweyaki lobi, mais traitement kaka basunga traitement, nazongi bango moko lesaka lokola mwa bebe moko boye. Bolingo yango eutaki wapi, Nzambe? Tozalaka bongo ti toyaka kozonga mpe esimbaki te te kozonga neti gouverneur ayebisi biso lobi bomata, atindi camion ye lokuti lokuti mpo tokendaka. Ngai nazalaka na vie na ngai moko boye, eleka mpe akufa na Lubumbashi, mwasi ne ya Marie Jeanne. Ntango tolekaka na TV mpe akelekaka na mpasi, todeklare ah tozokoka te souffrance, soki bato tozalaka na bango na Kisasa bazali awa, en tout cas bomeka koya koluka biso, bosunga mpo ekomi neti ngai naki na zembo emomona le tobanda sika va ebaka te azwa azwa chambre wana mpo bake kotianga na vanda mwa mosusu bo bango mpe bazoluka ba bato baluki boti bazwi tomona mpasi mwa biso na kimi bango bayebi te. Naki esika momona na restaurant, nasukoli basani, wapianga na fiske fufu na mwasi azimi nalia nazo. Oui. Kumona kuna baotuno yo oza nani? Babi uko congolais. Congolais ya wapi? Uko congolais ya Kisasa ou bien congolais ya wapi? Unashikia Kiswahili? Hapana. Unasema hapana. Uko congolais ya wapi? Soki olobi bongo, soki orépondre te, ale babengani. Suka nango mona fosuka basani le mosusu boke aéroport, bosala saki ya manioko wana, bosali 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 mpo balalisa bino ata place wana. Bolali wana, bebaka ata batika na bango babimaloso. Biso tokoka te, toza baartiste. Nzambe asangoli, tozonga biso na vie normal, bokende na bino. Ti toyoka mpe le jour wana, ebaka ata bagabriel bazongi na bango, babi bapasi wana. Bakoka te. Yango te, baza basi, baza baartiste. Toloba bagabriel na bebaka ata bakembi na monde oyo. Toniokwami. Ouais. Nyokwami. Donc bolia mbongo na ntina. Oui, tosouffre mpe, tosouffra ti tonyokwama mpenza. Donc oke mpe tournage, 3 jours otourne te, lobi mpe oye te, bapesi suspension. So bokende na président esika bape yo 300 $, président aza na droit ya 100 $, yo bozwi 100 $. Lobaki ayeba te, lobaki ayeba te. Soki ayebi, kolongolaka mpona respect eza groupe na ye, opesi. So mpe ayebi na ye te, eleki kaka bongo. Biso tozwa mpena doki, tosouffra ya kosakana te. Bozokende, tokokende Njili, omemi mwa chiffon na mafuta mbili, otie na chasse, osukoli. So okomi pembeni esika ozokende feti, okosukola, ozwi basoulier, otie makala, otie mwa poussière ya makala wana. Poussière makala wana otie na soulier mpo soulier ngala. Ntango ozokota na porte ya feti, otie, olati, okoti, crayon ya mwinda otie na mwa mafuta mbila, okoti, otie crayon ya mwinda. Lelo oui, seron ezalaki bongo. Bapo sikoyo nde ekomi bamakeup, moto apakola. Donc ndenge wana bawili ezalaki, omona mpena sapato olati, osala nini mpo choix eza te, olati kaka. Ozomona yango sikoyo tokóma so batindi oyo elamba na poto, nga azela te, nalata okambo wana, nayesa bana na ozela te. Ekolala te. Nga nalatisaka te kaka lelo, opesi nga mpe natamboli nango lelo. Elala te. Elala te, olala te, mpo Nzambe asali biso ngolu. Bafani bautina babilamba, bamèches, ndeti kaka nasombaka nanga mèche su te, nasomba nanga eloko su te, eza elamba. Omonaka moto mosusu atindeli ovalise bilamba, atindi yo bilamba, maloso ya yo, oyo ya yo, robe ya neti mama outi koya, mama Rose, mwasa papa Kais, aza na France, apesi nga barobe, apesi nga bacrêpe, apesi nga mapapa, apesi nga na bachapeau. Reti Yimbu mpe lisusu, mwana ya mama Mikle Ngunga, ye wana atinda yanga kaka bachapeau. Naza moto mosusu soki alinga nde oloba te, alinga te natanga nkombo na ye. Ye apesaka bilamba, kobenga maloso, yaka zwa 10 pièces, apesi yo 10 sapato, apesi yo basoutien, apesi yo basous vêtement, ye mosusu saki ya loso, apesi yo carton ya Thomson, carton ya makayabo, carton ya soso, mwana mosusu. Mwasi bato bazo reconnaître mosala na bino. Apesi yo nyonso wana, ezokonte na mama ni mama atikaka mpe biso te. Surtout ye. Omoni ti eyaka kolika wana, ti ndenge toyakokóma na niveau ya likolo, ti tokomi nde tokomi kuna, esimba te. Bayezongisa biso na Kisasa, bayibaka ta batikalaka bango, bayaka mpe na avion ya bien. Biso mpe toyaka na avion ya bien. Na ndenge nini? Gouverneur wana sikali babeti biso na pokwa, na ntongo nango ye moko ayi koya na babillet. Tokenda mpena na avion ya Air Katanga, toyali, tokóma, tokuta vienga dios na elombo ndire na kati ya na kombi moko boye. Biso tobi te, tozoya kokonda, topesa te, tokenda papa mpe mondele, tolamba, tolia, tozala bie bongo. Sikoyo tozonga bandako, nde toya kozonga apene ya kokota na ledio oyo atiakala na Wili Mambu atelema mpe na banomona r moko. Mais nini esalaki okabwana na Mangwau? Parce que couple, libala na bino wana, nayebisi yo. Kasi yango nayebisi yo ti ntango biso tozokita kisa neti lelo, tokita neti lobi, maître Pai azokende lelo. Ok, ouais. Ake poto nde bakombo na biso bachangeaka yango bato. Oui, yango tochangeaka bato, bato wana bavoyage. Nabosani kaka na nzela ya parcours kaka ya kuna, tokuti yango. Tolobaka basali ya Nzambe, ntango mosali ya Nzambe aloba no likambo, kutu te nango te, ezala na kondima. Tokutana na frère Patrice wana, nzala nayebi biso sanga. Na Lubumbashi. Na Lubumbashi, tomona kaka kolia. Sikoyo kaka nde bafi batambolaka, babi oyo tomoni nani, frère Patrice aza na quelque part na ville. Ah, lokola aza, tokende. Babi tomoni bamadesi bazokotisa ngo, tokende api, ata madesi, ata makabu, tolia, nzala na biso piaka. Tokenda kuna, tokuti mpe frère Patrice asulu na biso, abondeli mpona abeya mosali, abondeli mpona biso, alobi baoyo baza na kondima na Nzambe nasambelaka jeudi, lelo toza lundi, jeudi baza na Kini. Biso te, toki na ndala wana na banzambe alimbisa biso, tobudaka budaka. Ah, biso toyeli biloko, ye azopresente biso. Ata ye mona banzala bo, tozonga makolo piaka. Azali normal, azalaka na mbongo te, biloko nde eyelaka. Naza na mbongo te, biloko nde eyaka, basaki eza ya kokanga. Mais oyo aza na kondima, jeudi ozala Kisasa. Donc biso mpena jeudi tokomaka na Kisasa awa. Par après toye. Okoma bokomi maître Paya azovoyage na bato na poto. Na bato mosusu akenda na ye. En tout cas, partir wana mpe nga mpenza na tuka nasili kaka, tosili kaka mpe biso nyonso, parce que tonyokwamaka kokende ambassade ya France wana eza jete ntongo bokei batransport, toteki babiloko boka bato soki poto bamakambo ebele esalamaka, pesa biso mpasi. En tout cas, tosili kaka na biso tobianga. Eza parmi ba mauvais souvenir na ndenge otoloba na ebandeli. Oui, esalanga mpasi yango mpe makambo mosusu tomonaki ezalaka na bitumba ya famille. Ntango oza na likambo, koluka te koleka koloba yango libanda popopopopo te. Makambo mosusu fo obombi likambo nango to ekomi na suka, osali yango mbala moko. Ngai mpo na ngai namona bitumba mpe ya famille ekotaka yango, moni esalaka makambo wana nyonso ke tokende banzela wana mpo ecompliqué mpo tokende te. Nde toya kozonga soki sasa na ekota mpe na ledi yo bozalaka nango mpe bien ti bafuta te telema tomisala mpe mwa mbona nope lolenge ndanga nanga kovanda. Ale naye kokota sikoyo pa epai ya Josco Mandala, ye mpe aza na poto na mikimiki. Nayebi te, navanda nanga nayemona mpe makambo yango clair te. Basede koyo mobulu baotekanga ba 1000 francs boye nde naka kovanda batemps wana na cd ti ekokóma na YouTube boye. Après, mokolo mosusu yango nalobi malamu efutaka kaka, ata mabe eza mingi. Tozalaka kota malamu. Nde mokolo mosusu poto après nayo kota na Kilimanjaro ti ya président Placide, ye mpe poto bambote ebele. Président asala mpe un plus na vie na ngai. Nde président Placide nakozwa so na Kilimanjaro kuna, tojoue, bozwa 500 $. So otuni, ozwi 500, soki mpe adouble, bozwi mbongo no normal. Ya kokóma na ntango aza motu azwaki bapremier mois besa mbongo nde ekataki mpo aza motu. Toyei kovanda à partir ya wana. En tout cas, navanda na nga mpenza, navandaka, tozalaka bato ebele na balisala yango, ba batito ba visa, basara mosawu, ye baza na poto. Tozalaka bato ebele, ba elbas, en tout cas bato ebele bamakaya. Ntango oye kosila wana, navandaka en tout cas temps molai. Ezalaka do nabosana, namonaka baninga bakendeki bamamolive, kingandi azwaki ni succès, kingandi asalaki boye, kingandi asalaki wana. Yo ovandi. Wana navandi, naotala kaka kokóma kutu wana, nabosani makambo ya nzembo ya Pepe Kala bwakanga wana na okota yango. Nde sikoyo so nabosani orappeler nga, eza kaka moke. Naye kovanda ti moko mosusu na mama moko azalaka na poto, nalobi alingaka te nataka nkombo na ye. Avandi, abandi kobelela kaka na poto. Namoni kaka ti ndenge nini mobo nazoba ndeni maloso amonanaka su te, azaka fanaka nde Nzambe atelemisaka kaka. Nzambe akotelemisa no motu moko oyebi te, parce que mane ekitaka su te. Nzambe azosala travers bato. Mama nakopena mpe te, nayebi ye te, ayi kobenga nga: "Oh, nga natolota kaka yo, nasunga yo, eza ya nini?" Otuna su te mpo naluki kaka nimero titi, bato ya mawa bazanga te, bapesa nimero na nga. Ayi obenga nga, atindi mpe moto abikende pesa 200 $. 200 $ na bino, asomba lipapa te, asomba liputa te, asomba biloko ya kolia, alia yango na bana. Nzambe atindi ngai nasunga ye, mais naosala mpe bapublicité a na poto mpo bato bazwa ye. Soki esenga motu moko abanda otourne na ye, ngai nafutaka motu wana mbongo mpo mama so alekaka na nimi na satan. Nde Nzambe atindama, alukiluki mpe bato baninga mpe mosusu, bango nde bazalaka mwa minene, baboyaboya na bango. Nde naloba bango moko bayebi na Nzambe na bango. Na nanga na problème te ti nazwi mbongo na mwana mwasi wana. Doki nzela mpena liboso efungwami nanga yango wana, nake gambela labi, nasomba bilo wana. Azalaki na Mbudi, atindi moto na Mbudi, Mbudi mosika, blague ti. Ti baotikela. Mbongo wana naye kokende no di moto ayotikela mbongo wana. Mwana azalaka ne mingi. Naye kokende siko na gambela, nasosomi babiloko, nakitika na re wana mpo nazwa bisa pompage. Namoni maviokeli aye oya wana: "Oh, yango yo nini, yo nini, yo monanaka susu te, bato bazolukaluka otourne, omonanaka susu te." Oh, wana nazalaki na église moko asesi na Mbudi epai ya pasteur Titi Pambu. Blague te, nayebisi yo na bapota, nayebisi yo doki badélivrance, baprière. Bapota. Nazokazoka bapota, ozomona bapota ya délivrance uta esi na bakisi. Mpona pota ya délivrance, pasteur na nga alobi doki yo okoki kozala boye te, olala na nzala mpo nazomona mbongo, nazomona makambo ebele, mpo na nini ovandi boye? Nde na professeur ekobima ke motu bakotisa prison. Ya pauvreté. Ya pauvreté, prison nakotisanga. Oh, eza kaka Nzambe nde alobi boye, bobonda, Nzambe akobimisa. Ndenge oyoka moto ya liboso abenganga mwana mwasi oyo nakutanaka nani oyo, nani oyo Dipinga oyo azalaka chroniqueuse. Tendresse Dibinga. Nakutani na ye na nini moko, nakendeki ya ri. Kosaleka biloko ya biso ya libanda awa. Nde nakutani na ye, abandi koyebisa nga: "Oh, yo oza na prison te?" Ngabi: "Ngai na prison?" Ngabi: "Eh, eh, na prison te." "Oh, oza na prison, malosa afana kutana na viokele." Ngabi: "Te, oza na prison?" Ngabi: "Te, na na prison te." "Oh, bayebisi nga esika mabandi koluka ojoue, babi oza na prison te." "Nakota prison te, esika kota prison te te, eza yo malosa." Ngabi: "Te." Liko nde koraisonne ntango prophétie na biso kuna ebimaki. Okanisi na prison wana balobaka na yo. Naye komona sikoyo, nakende biso pasteur. Pasteur bilobi oleka na délivrance susu, naye oleka na délivrance nde pasteur ayebisi nga, bayebisi nga na prophétie ke obimi, okobima na prison. Nde tobonde, naye kolala na loti na butu kandi eza kozokende na koko na nga Ginele, mwana mpe mwana nga mpe aza artiste belva. Ale tozokende na mwana ne wana, esika tokokende toyebana te, mena ngo to na cimetière. Tomoni mwasi moko azolekisa nga liboso, eyebisi nga: "Omoni awa nde eza soki odindi, surtout soki corps no eza corps et âme na esprit eza awa, corps no, donc esprit, âme na yo eza awa. Donc ntango corps ezokota mbala moko, so okota esi libela." Ngai nayebisi ye: "Soki esprit, âme na ngai eza awa, ntango naokota lelo, naobima nango nyonso." Esika bongo na butu wana, ntango naloti mpe nakoti, natiki mwana ngai akomi kolela, nakomolela: "Ono te, Jésus, nango tikala awa te." Naye komona baye kobimisa nga lisusu, nabimi, balakisi nga nzela, nabimi. 2 jours après nabimi, nakesomba, mama nabengi nga, nazwa mbongo, naya koya mpo nazongaki nsima, nabosanaki, naya koya nde nayekuta na Maviokele. Maviokele ayebisi nga boye: "Bazoluka nga." Abi te, nga naza nango, toza na prison. Nga: "Oh, likambo ya prison oza sérieux? Oh, prison oza sérieux o te, okota prison bongo?" Abi te, nakota prison te. Wana nakuta mpe na moto mosusu na nzela, yebisi nga, bayebisi nga okota prison, mais naye kolandela mwana mwasi moko azalaka na groupe ya Johnny Tsakala, Vero, tobanda kokoka na ye, me ezalaka pembe, ye moto akotaka prison. Sikoyo bato bazo batali kuna nde bato kutaka poto eta ndeko na bango. Ye alobi nga mama loso original. Sikoyo bato bazalaka wana ya poto bamema mpe kuna, bamikaka mama loso aza na prison. Avilama mwana moko ezalaka nango nga te, nde abi nanga Bellevie azoluka yo. Nde naye kozongela sikoyo na YouTube ke Bellevie azoluka, aza na posa na yo, otourne tata mwasi ya Dadi Kitambala na Leya Ndaya. Bokosala nanga Maviokele na Bilali, batata mwasi ya ndoki. Moto adelivra biso, pasteur de la foi. Donc kozonga yanga mbala na nga ya liboso na scène. Donc so toko comprendre que Bellevie moto azongisa yo na scène, Bellevie TV. Ye moto azongisa nga na scène. À partir wana nde bato nyonso bayomona mama Loso, omi kobenga ngai, bakomi kobenga ngai mama Loso, mama Loso, mama Loso. Nzambe ayesa sungolu de la pepe akoti na YouTube kosala bafilme wana, ma copine privé na mwana ye Sitney. En tout cas bazangisa nga te. Donc so totour, soki batourne, donc Bellevue TV, de la paix, Sitney, papa kowe, omona mama Linga, dona mwa bato mosusu. En tout cas nazanga su te, bato bakoma omona kobengabenga mwa moke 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 par rapport a bamakambo oyo elekaki na mike mike. Nayeki nake mama nyonso afushaka bato, bato basanganaka, eyaki kosa su mobulu, bato bakomi kobanga kobenga nga ke tokobenga mama nyonso te, mama loso afushaka bato. Pourquoi sango wana ecirculaki? Bon, bango nde moto bayebi. Pareke nde eza campagne ka ya kodéstabiliser yo ke babengaka yo tokota na. Donc ezalaki nakendaki tourne epa mosusu, naki na mwa intervention ya tableau moko. Sikoyo esika nakendeki kuna nde ewumelaka mwa mokie, tosisa na 14 leta na ya boye, esalaki mwa retard. Alors mwa makeli alobaka nini ya mabe tabi ah, mama sosenga bo mpona nini afushinga, mpo nini alinga ozangisi te, ma afushinga asiliki. Mais toza na biso ti lelo kitoko makasi. Macopine na nga privé, tozalaka na biso nde so okoti makambo na ngai na ye osambwe ntina oloba, bango nyonso bayebi toza na biso na bon terme, tocontinuera na ye. Voilà, ekomisa ekamisa bino te, tozongi na plateau na biso mosusu, tozalaka nango ya garage. Donc courant lotiliki edérange biso moke e, toboyi na biso mpe kosalela groupe, tolingi toyozwa mopepe na biso na garage awa. Mama Loso, na bandaki koloba, pourquoi ofushaka bato na batournage? Te, nafushaka bato te. Ezalaka nini kasi? Nafushaka bato te, nafusha mpe nanu motu te. Ezalaka le mosu omona boye kotourne boye, batableau esili te, mosusu batia yango lobi, mona lobi yango ozalaki na tournage na obanda na mpa motu ezalaki mpo tozalaka motu amutaka na journée na ye. Na bandi mpo motu wana ezalaki journée na ye wana, après na osisa soki ezango deux trois tableau na ye nanu epai ya motu oyo. Soki aza rapide, soki aza rapide, aza rapide te, excuse, tosali nake nanu kobanda esika motu oyo. Ape oyo eza journée na ye. Boso namoni ke kuna bazotourne na bango déjà, mpo tozalaka na bandako, moto na bandako. Lelo histoire eza ya Sara Tola. Bolokola bazotourne kuna, naokima mbango, nakende na kosisa epai to bandeko wana. Naza niongo ya tableau ya motu moko te. Nyonso nasisaka. Ata nasisi lelo te, lobi nango tosala, tosisa. Natika na niongo ya motu te. Bato nde balobaka bongo, bango mo batika na soni. Nzambe alola, azosala, nazotourne nanga kaka. Na moto yango bozalaka bien? Très bien, ma copine privée, na boyi otanga kombo na wana de tout le temps. Wana ezalaki boye songisongi te, hein? Wana bato ya mokili kaka, bato kaka basanganaki na bango, balingaki kobebisa nde tozala, mais touta mosika. Mama Loso, lisolo ya libanga na yo pa Pepe Kale, ozwaka yango ndenge nini? Moko babwakaka yango. Outi nayebaka na ngango. Oyebaka, mais sikoyo relation wana ti Pepe Kala bwaka o eyaka ndenge nini? Toza baartiste ti, toza bato toujours batalaka biso, me bakonzi batalaka biso. Ouais. Bon, mokonzi na mokonzi, eza soda, eza civil, aza na motu na ye alingaka. Oyo atalaka. Oyo asepelaka na ye. Pepe Kale azalaki vie moko, en tout cas na manka ye mpenza. Ah? Na manka ye. Oh. Parmi bato oyo bazalaki basuti nanga, oui. Ah oui, na manka ye mpenza. O nayaki biso kuna likambo moko boye, nabimeli ye boye, kilo kutu te, pepele. Donc Pepe Kale, ibandeli kaka nde tobandaki kojoue joue wana, tosala pièce moko boye, asepelaka nango, abandaki mpe kosepela na ndenge ngai nabandaki kosalela mwasi ya mangwau. Sikoyo azalaki, soki bozotourne, so pièce ezoleka wana, toleka na antenne a, ayebisa na ndako, soki ekomi place, omoni kaka place ya mama Loso, bobengi. Bobengi nga. Monde ezalaki sikoyo, ekomi kaka boye, ekomi boti mosusu atindi bato bayozwa nga. Nake mpe na ndako, ayebisi ngai: "Naza fani na yo, nalingaka yo, oza leki na ngai, ndako na yo, famille na yo, donc Nzambe apesi ozo famille mosusu. Soki omoni oza na temps, oye. Soki olingi kolala yo, soki mpo kozonga yo, soki mposa na posa eloko moko omonike ezotungisa, ozokoka te, ngai nakoki kosalela yo, oyebisi nga." Wana, wana Pepe Kale. Ye moko nano mpe kokende na mwasi na ye mpe, pour son âme, ye mpe akufi lisusu, mama Pauline. Bana batikali, Nzambe kaka nde moto abatela biso, tosala koboni mpo nzela ezali biso nyonso. Na bandeki kokende, nakokende nanga, so mpe nakolala, nalali nanga, so mpe nakozonga, nazongi. So na problème, nake pa vi Kale, apesanga mbongo nde biso omona memo mpe na maison, asombeli yo elamba olati vie. Elobi na samedi toza na production moko boye, mais bilamba kalakala mona boki, asombeli yo elamba, asombeli yo lipapa, asombeli yo na bafoto kutu, na bafoto na ndako na bosengo. Soki oyeba mineyaki nango basima kaka mpona oke, bokangi foto te, toleka na biso mbala liboso nakota kuta Intercontinental. Pepe Kale. Linda mpe na toke, tokoti na maison, asombi nga babilamba. Wana Pepe Kale. Ayebisi nga soki kota inter, nga binanu te. Ayebisi nga toke. E tokoti, tole, tomeli mbala liboso mpena. Doki ndenge nabandaki te, to mbala liboso, mbala mpe moto akabeli nga mbongo, apesika mpena 400 dollars. Sikoyo neti 400 dollars, neti ya ba 50 oyo, ba 50 mokomboso. Donc bambongo ya kala. Sikoyo ezalaki na valeur mpe. Valeur makasi. Apesa sikoyo neti ba 50 ya mokomboso, neti sikoyo bavandi ba 400 dollars. Apesika nde omoni bachasse oyo bateka ba 50 fo banzela nzela wana na kati. Ayebisi kaka alinga kofungolela atinga vie oyo nini opesinga bombe. Ah, boni komemaka na ndako, kitala mona mbongo epesanga liboma, nasomisombi kaka babilamba. Biso na problème nde na mwana nga moko mpe akufa, Christian. Ava mwana ngo akufa, naluki mbongo, naluki mbongo, naluki mbongo, namoni mbongo te. Ah, bayebisi nga ke mwana mosusu ozongisi ye makila olie nzoto momeza couleur, omona ye donc ezosila, so batie makila ezosila. Docteur abenga bi mwana akufa ni kaka mpo inti ya komitungisa, mais nga alobi te akufa te. So simi mwana, mwana akomaka déjà glace. Donc omona pene eza na ndako, ti tolongola, ti tokendaka, tozela kaka akufa na ye. Na bitenaki epa Pepe Kale, na ke apesaka mbongo, abi nazwaka mbongo, ozwi traitement, so esimbi te, nga bi bayesinga déjà mwana ngo akufa. Ye apesinga kaka makasi, abi te akufa te, yebisaka Nzambe. Ye na mpe kozonga ntango nayaki, bayebisinga déjà ngo nazobunda na liwa. Nafuti mbongo ya bato hôpital wana, nasala makambo nyonso ti mwana akufaka. Après ayaka, avant mwana nakufa, Pepe Kale abwaka nga déjà, ngai banoki répétition. Maloso si. Naoke répétition, so nakei ndako, ayebi biso oluki yo. Mais asangisaka yo na mobali no mangwao? Ah oui, asangisaka, kasi ngai nayebaka na ngai libanga yango, bato ya groupe nde bayebaka te. Ayebisaka nga koloba eloko te. Au moment naza na succès makasi, ayebisaka nga koloba eloko te. Nde na bana oke répétition, mona biso oke kuna na mbongo te, ovandi boye, bamisi mona akabaka nde te, bomona ekoma evekali, komona fini osa. So oke ochange mwa ba 5 mwa 10 opesa ele mosusu mwa mpe oke ovandi na yo nde biso mona mpe mosusu nake na nga mpe te des semaine mpe nakendaka na nga te navanda na nga kaka boye nde biso mona mpe un mois nakenda na nga mpe rep te tomonaka ye aleki ka azwi yo oza bina na ndako na ye na nga rep te pepe kalaki azwi yo oza bina na ndako ye azwi yo atindika bato ya kokoma te mokolo nakufela mona nde mokolo pepe kale ayaka na ndako na biso ntango abwaka libanga wana tozalaka na bebaka te esika moko tokenda tala garçon moko abenga biso tolambi toye tomeli tofanda esika mona bayuyu bon ayebisaka ke dans 2 semaines libanga cocktail ebima nayebaka nanga mpona banda okende na oyeba lisa nde babwakeli yango nayoki mpe namoni mpe na kaye mais nabeta mpe lisolo na groupe te biso mpe mote nabiso so obeti opesa nga kanda mpo bato mosusu mpe bana besoin babwaka bango mais nabwaki te esa bien te nafandi nanga mpe kaka naboyi mpe kobebisa baninga mitema nde ntango yango babwaki na bato ya balabala mama loso babwaki bato kaka ye te okoki mama loso moko aza na poto ye te bondeni maître pai okasi maître pai moko oyebi bamosusu oyo maître pai moko asaka filme yango boye ye moto baboki ya bachinois mosusu maître pai bachinois ya kosala nini nesa bato bote eza ngai lokuta surtout na baba na biso baboya na biso pepe kala kobwaka jamais na ndeni napie ndeni napie loni baba ngai loni bino kasi akenda te akenda nde komela bomela masanga na zoki eza tata biso nondima te bandeko na nga abino kuta eza nango ye te akosa kosaka biso mama biso baboki ya pepe kale ti moko mwana ngai nakufa bamona mpena pepe kale akita nde bato ya balabala bazwi confirmation pepe kale mpena akita na ndako ayo oyebisa nga odedi mwana kufa oyebisa nga te nga bivie nazalaki mpena mal à l'aise bobo te ifalaki olotindaka mutu bayi na juna wana babale ningani wa mutu nanga mpena kati ye akenda ovanda nde na mikili. En tout cas, mama Loso, tosepeli mingi, mais eya na bandeko mosusu bayebisaki nga babi tuna mama Loso ye mpena na maître Pai. Maître Pai bozalaki na ye vraiment na baproblème sérieux? Sérieux neti? Ke bobebana mpena na lika en dehors ya makambo ya théâtre, ke bobebana mpena na likambo eshoka basala oyo ya mabe makasi. Kasi nalobi akobebana ya ka na suka awa nga ninga oloba likambo te mpo moto akufi, bato oloba eloko ya akufi yango alobele mabe te, aza motu. Ozobeta histoire. Soki lelo oyo naza mama Loso, eza mpo na ye, olobi bolamu na ye. Mpo na ye na voyage, nakoti na mata avion o famille nange epesa mbongo te, nakoti baavion, nakoti batrain, nakoti biloko ebele na kati ya bablaza, donc ye kaka. So naza mpe lelo ye naolia bambongo mosusu bana maître Pai bazolia te ye. Alors jamais nakoki koleka naloba mabe mpona maître Pai, mais mpasi kaka na suka awa ntango ayaki, avant aya na suka awa ayaka sengi moko azongisi groupe, tokoti mpe groupe, tokokende pa te, bato nyonso na bango te, nazonga na kaka afinaka finaka nga ntango nakendaki mpo nakendaka mpe lisi boye mpe esobe po aza respect makasi na nga. Esobe. Soki tokutani esika nyonso, soki aza na mbongo moke, nazwa 30 $, apesi so nakutani kaka ata ayebi ngai nabenga ya après émission, nabeta matolo. Apesa nga mbongo so tokutani kaka ye amona, alobaka amaloso so omoni avokende lukanga omoni le mwana akufi nani nani oyo tokutaki nene bakataka nsima nsima boye ayesi biso soki kaka mwa makambo oyo esili bolukanga sikoyo ta nde topanzaki bakesi meke moyen naluka eza te, mais nakomeli na ndako na bova nakomeli azala cool oyo nakomeli doki naleka mpe lisma en tout cas te kitoko makasi ozomona totikala bien na bibaka ta badela mpe dela mpe azobala. Donc vendredi coutumier eza grave, félicitation ma copine. Tozala wana. Donc totia mokolo ya 30 mpo bafimi biso mpe bandumba mingi, Nzambe afungoli mabala, donc po tosepela, c'est ça. Donc na suka awa ntango aye osala groupe aleye ozongi? Nani? Ntango aye osala groupe nakozonga, kasi nazonga kati abengi nga nazalaki epe esobo te ezongonoka boye natali kaka président nasanganisani nazongisi naye kozonga bio mindonga balasa bapropagande na ye ya makambo ya politike nde abengaka biso toke tozwi bilamba biso mpe toke tozwi mpe ye mpe azwi ntango azwi ngai président soki azwi 70 pièces donc ngai na ye na bébé santé akopesa bébé santé 10, apesi ngai mpe 10 na mwa mbongo bapesa biso tokaboli nde tokóma na nzela boye e atombokela biso akatali puta moko apesi ngai. Nzela azwi combien de pièces? Tozwaka quoi, 69 ou bien 59, osala te. Maputa ye azwi liputa pièce moko. Ye tokomi nango wana epa babibi azwi liputa moko kati. Ozali butonga bino sango nini? Omoni bokolela biso mpe esikaka tobebanani yango wana. Tobebana nga bi te. Oyo omoni nga neti ke nazalaki bebo bana okosa kala yebaki na sina koma mokolo. Na sina yebi deja batio oyo okotisaka lokola oyo bana okotisa kotisaka banzela. Ntango okende batio wana esaki nini efungwami efungoli nga mpe miso. Donc okosa nga sous te vie. Allez. Okotalaka na ikemba na bitumba. Eh bitumba. Mama na yo ngabi mama na yo moko groupe wana ozalaki ya tata na yo donc fingani wana papa kei azalaki na système moko moto azalaka bongo esobe ena système moko soki bopotani bopotani makasi omona ke avant esika moko azongi ate na semba ntango aya koya na suka awa aluka bato tout ava kufa. Aluki bato nabengi nga yo yoki yo kutekuta fa abenga nga wana nasalaki émission moko na Daniel Ebika. Sikoyo nzoka nde basolaka na Daniel Ebika ndeni maso ozotourne te bana na nga nzo ozotourne maso ozotourne te ntango bisaki naki esala émission ya bibo so okomi na ndako benga. Sikoyo ntango nalobi bolamu ntango naloba makambo asalanga nde tovoyage bobo nzoka nde nde toswana Lebika azwi yango atindi aliye mama moko abe oyo nazobenga maître pa abengi ya maître pa bando okumisanga merci beaucoup en tout cas eh, merci vraiment maloso nzambe apambola okei liboso mosala ezo en tout cas abelanga atia maboko na motunga ah président nini yango boyo bavantise te ngabe ate nalobisa ngo te olobisa ngai abelanga o te nini yango boyo osaka mabe te limbisa ngai naza kaka baba naye oyoka natie maboko na motu bana bamona neti ka te abandi opambolanga bandi oyebisa ngo okei liboso boyeboye aloba pene ebele ezalaka na Daniel Ebika. Nabine merci vraiment noko babenge noko Jacques Mokozanga bi merci beaucoup noko ntango mpa kuta koya va kufa alukaka bato tout ondeka nzambe bato bayebaka liwa en tout cas nandimaki à partir liwa maître paya ntango ayaki bato tout ake pa Gabriel 300 ake pa epe sobena azoluka biso nyonso esika orepetaka mbongo akotaki bato tout ezala ebakata apesaki mbongo Gabriel apesi mbongo ake mpe sobe alandi ye na ndako nanu kuta akomi te me nakwe kuna azobelela deja esobe bima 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 ti bakenda kuna presente mpa bana nyonso ya groupe nga koko na bino nga moto asala papa na bino bakenda na esobe bale bameli landi mpe lokola azalaka na ye kule azwi mbongo apesi ye mais abi de Londres déjà atula ya parti ya poto kuna na wili basise makambo na bango nyonso kuna bino nde bato ya kisasa na olela awa. Bebe Santa akenda wapi? Akenda Angola. Azalaka nango aza en vie ya bonne santé? Très bien. Bien, tosolaka mbala moko aza ni bien. Merci beaucoup Mama Loso, en tout cas toyebi histoire na yo mais tolingi toyeba na apesaka okoma Mama Loso. Eh bon, kombo ya Loso eza kombo ya famille. Eh. Oui. Eza kombo ya famille, mais sikoyo eyaki na scène ndenge nini ntango na présente maître pai bakombo nde nayebisi kombo na nga Lutumba Élysée Mwanga. Nga nayebisi ete batia na ta na kombo ya nga naloba batia na kombo ya Lutumba mpona artiste na biso mpe akufa kombo lokola eyebana nga mpe mata likolo ya alobi non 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 okende na kombo ya Lutumba te lobi kombo na Mama Loso tikala na kombo ya Mama Loso. Omoni nde sikoyo na monoko ya maître pai yango omoni nde kombo yango ekendelaka bongo ti ndenge epelela. En tout cas, merci beaucoup. Tokomi vraiment okoma na suka émission na biso. Wana ezalaki bongo biographie ya Mama Loso, parcours na ye mobimba ti ndenge aza lelo. Mama Loso touti kokunda Diana. Question na otuna ngo kana ba artiste et comédien. Tomonaka bato tout oyo bokundaka bomemaka bango na place des artistes na Victoire. Pourquoi bolekisi Diana kuna te? Te balekisi Diana te nga na ndenge nayoki ndenge nayokaki ndenge tobanda kokende en tout cas ebembe ebimaki retard. Et puis ezalaki mpena soki tozelaki kokunda tozonga butu ndenge nokaki nalandaki oxygène ndenge azo bazalaki mpena clair abi soki tobi tokende na place des artistes ekoleka mpona kokunda mpo tokoma déjà ba 14 heures taka nzela ngo nde ezalaka nde balobaki tokende kaka kokunda mai nayebi ke baotya kombo mpo na ngai esali nango polémique te eya polémique te ezali kaka mwa bato ebele mpe baleka bongo batia mpe bakombo na bango bo nayebi ke ezalaka obligé mais heure elekaki mpo na nga heure elekaki yango babaki toleka kaka tokende kokunda mpo tozonga vite mais bakotya kombo na ye wana mingi bakestion wana bango bakondi mpo nde eza bongo elifo batia kombo na ye aza artiste aza mpe reconnu ajouaki mpe donc il faut batia kombo na ye wana eza obligé. Comme yoka na mato ya bato parce qu'on ne confirme pas mais ce qui est vrai José de Londres asombaki cercueil mais toyoki ke bakundi ye na cercueil ya José de Londres te. Bon nayebi te bon saka naza na eloko moko boye nalinga mpena Kokota mpenza na fin fo ya bamakambo ya bato mosusu te. Nalingaka beaucoup plus koyoka. Et puis nalingaka mpona koloba likambo namoni, nayoki, na confirme. Me ngai nayokaki kaka nde tokenda réunion ke moto andima kosomba cercueil de Londres. Donc na groupe oyo etikali wana, en tout cas oyebaki te. Nayebi te. Mama Loso, tokomi mpenza na suka émission. Soki lelo ozotala théâtre congolais ya kala na oyo ya lelo, différence nini okosala? Bon, différence ezali, différence ya kala ezalaki mpe bien, différence ya kala ezalaki mpe pasi. Ya kala bolingo mpe ezalaki, sikoyo mpe bolingo ezali, mais ya kala elekaki. Et puis ya kala, nde tobandaki kotourner, mbongo eleki pa président, yo ozwi, ozomona. Sikoyo ya sikoyo ekomi, ozotourner, yo moko kozwa mbongo na yo cash cash, moto akobombelo aza te. Ozomona mwa bamakambo mosusu ezalaki likambo avo osala, faut président sala, yo ozwa na nsima. Toza na mposa mama Loso, il faut président nano, nsima yo kozwa. Mais sikoyo ekomi direct na motu nyonso, ozomona. Ya mpasi kaka nokaka bolingo mokie. Donc tobakisa bolingo, tolongola mabe. Ata mabe ezali, tant que toza en vie, même na mabota mwa badiscuter ezalaka, mwa makele ezalaka, ekoki kozala mpe tosisi yango mpe kaka biso moko, oleki ya kolekela yango koloba te. Tosisi yango kaka, likambo eza ya moke, tolobeli yango kaka te. Na famille mpe ezalaka, bana tata moko babundaka, bokolobana mpe mabe, yo tokokutana te, bolobani mabe, bofinga, bolakani, mais Nzambe na ngolu ne na mawa na ye, bokozongana mpe bozongani kaka. Eza kaka ndenge moko, parce que nga baya nalobaka na famille na nga, nga théâtre, somona nga mpenza théâtre. Eloko mosusu otuni nga te, nokaka mpasi mpo mama Loso azwa eloko te na théâtre. Na otuna wana, azokoma nde wana. Mama Loso asali combien d'années? En tout cas, dès le soki tolobi na banda na baécole primaire te, école primaire te, banda carrière ya télévision. Ya télévision, banda toloba ba 90. 90? Banda 90. 31 ans. Oui, so tokoti dès le bas, noki eza na ba 40. Sikoyo na mosala nyonso toservir biso na Congo pendant 31 ans oyo, oboti ata bana 10 na kati, oganye nini na mosala? Te, naganye ka kombo. Pourquoi oganye ka kombo? Kasi nazwi eloko te. Moto ayopesanga mwa souffle moke ya kobenga nga, komonisanga mama Olive. Oui, mama Olive na nzela Bellevue, mama Olive nake kuna soki deux ou bien trois fois. Vraiment. Bon, mama Olive, mwa basuper na ngai nalataka, mwa mbongo nakoki kosoki mwa eloko, nzambe, mwa baradio, télévision na ndako na nzela ya mama Olive, esili. Sikoyo nini esalaka ke bosali nkombo ebele, bosepelisi monde entier, mais na suka nango boza na eloko te? Mboka ti sikoyo oloba nini ya mboka mpo baartiste bazala na valeur? Banani bakoki kopesa baartiste valeur wana? Mboka na biso. Mboka ti. Gouvernement. Yango moni bango balobi faut kota SOCODA, yango tozokota sikoyo. Nga mpe nalobaki nakota SOCODA. Nakota, nakota kala te. Lobi tobanda kosola kotala makambo abi na ngai, naokende nanu baprière moko na nini so na ye, nakota, parce que papa Masumu Elombe ayebisaki nga mpe nde nakota ante mpe ayebisi nga soki toyokana kota SOCODA. Nakwaa naki na makambo bana classe moko, bana mibale na sixième des humanités. Eza pasi. Eza blague te, nabundaki mpenza na souci na nga, nakasi nabaki na début bana na nga batanga koleka nga, baza na complication moko te. Un jour nakufi, bazala bien, baluka ndenge nini bakoki kovivre. Donc nabundi mpona bana na bazwa comme ça. Nde tobandi boye, tokende SOCODA. Mama Loso, oza kosan sortir ndenge nini na vie? Obundaka ndenge nini mpona kobokola bana o? Parce que lelo oyo faut tolobaki, théâtre eza yango na mbongo te. Eza mbongo te. Mbongo ya nango te. Kutu kala bato oyo babandaka nzodi kala baza kozwa mwa ba 500, mais lelo oyo batournage ekóma so ozwi ebele 50. Yango wana nde. Sans kutu moto apia yango kaka Bellevue, donc Bellevue na Sila. Na Sila nyonso etikali ya ba 50, ba 30. 50, ba 30. Voilà. Donc ezaka mpasi. Nzambe kaka asaka ngolu. Nauta koloba no na début, kaka bato wana poto nde basungaka biso, basungaka biso. Omona liboso koteka vraiment nde na banda koteka, mbongo ya liboso nde nazwaka, mbongo bapesanga pa mama Olive, 500, naliaka 100. Nabomba 400 na nga wana, nabomba yango mpenza na banzala na bapasi nakanga, nabombaka yango na bino osala yango eloko. Nabombaka yango na nde mpe tozotourne tourne boye, tourne oke, tourne pa Belve, tourne pa Silo, tourne pa Sino, tourne pa Pako, tourne. Donc nde na tourne, aobomba kaka. Nga aliaka nanga kaka na le mwa 15 15, nabombi. So nazwi 40, na le 15 25, nabombi, nasaka bongo, nasangisi na mbongo na nga na mama Olive apesa ngai. Nasangisi na bambongo na bandeki kobomba bongo na mwa bamakemba, nasaka makemba ngo bamoseka mwa likemba ngo tosaka mpa baninga mpe padela mpe tosaka likemba okolia 300 neti ta tulu elekaki awa. Nasali kilima, nazwi 400 $ epa de la pe 450 $ na bi na lokola nasalaki maison ya bajus ba 10 plus 1, comme ça natekaka na bwa basavon, basukali, mwa banini natekaka. Nde sikoyo nde saki na nga sukali ya liboso kaka nde mama Olive apesaki yango, nde na bandelaka koteka sukali wana. Naki na mbudi, saki ya sukali mama Olive apesanga na poisson apesanga na bandeki kokalinga na oteka ya mobesu kaka mama Olive apesanga na bandela wana na mbongo na boma nini kosala nani osala maison na batournage wana kobundabundaka nde baninga azopesa. Nazangaki congélateur, nde nosali kembe pa de la paix, nde nosomba congélateur, nde mwana banda olala. Mwana abelaki na maison, akende te 2 jours, bamii bakoti, babuki, bayibi nga congélateur, bayibi na babiloko mosusu, pas même 2 mois. Oui, malheur ne vient jamais seul. Donc bandeli sous vie à zéro. Bandeli sous à zéro, nazobunda so nasomba congélateur mosusu mpo bajus ya pio etekamaka mwa makasi. Na kati oyo maloba te, bandeko nyonso tu oyo botalaka biso, surtout bafan ya bacomédien, bandeko bolingaka mama Loso, asinga bafilme na ye, tozelaka te moto akufa tosala. Bacotisation, tozela yango te. Mama Loso na côté na ye, c'est à féliciter parce que mwa motoki na ye ya mokie oyo azwaka, atangisaka bana na ye na classe. Soki mpe bokoki kosunga ye, parce que numéro na ye akopesa na suka émission, bocontacte ye, bosombela ata congélateur oyo ebalolaka mbongo na ye, esungaka ye kalia, azala bonne santé, parce que lelo mosala na bango eza nango na valeur te. Donc soki Sila abengi, akozwa 100, soki Belva abengi, akozwa 100, soki mpe babengi ye te, akovandaka ya boye. Alors te, yango nazoloba, moke moke ozwaka kaka, mais sikoyo 100 $ mpo ozwa yango nanu. Osala biso trois tournage. Voilà, eza mpasi. Alors bandeko botala biso, nga nasengi mpenza bosunga mama Loso, esala bien. Nayebi te, mama Loso, liloba nini mpe okoloba na bandeko oyo bakolanda yo na minute? Merci Sara Tola, merci beaucoup na kobenga nga. Merci beaucoup. En tout cas na bandenge boya oya, parce que nga alinganga polémique te. Nalingaka bana nyonso ya théâtre, nalingaka bato nyonso. Soki mabe eza, nalobaka. Donc eloko nali naloba, eloko mama Shaka uta koloba yango, tozelaka te artiste akufi bapesi bambongo te. Nga pene nanga kolela nzala te mpo ya moke nazwaka, namelaka nanga, mais tosungaka baartiste comédien na bacomédienne ntango baza na vie. So oza na posa eloko, kabela mama Loso ntango aza na vie. Kozela te nalala mpo ya kopesa ngai. Po yo te moto okolia yango. Monga te moto nakolia, mpo bafamille bakomi kosepela, ayebi ke soki ye akufi, mama Loso akufa mpo na nini? Mpo biso tozwa mbongo. Alors ntango naza na vie, yo moto ana besoin kokabela nga, ya kokabela nga. Naleli te, nalobi te naza na nzala, naza na mpasi te. Nalukaka mpo natekaka déjà, natekaka moke moke. Ngele oyo esalinga mpasi kaka mpo congélateur oyo ebalolelako mbongo bayibaki. Yango nabeti mbela, bayibaki yango. Nasengi na bandeko basombelo ata congélateur wana kaka. En tout cas merci Maloso. Nayebi toza na badédicace okopesa. Kaka bato balinganga mingi, famille Maungu, famille Menga, mama Miclaire Ngunga, Bojo Kongo, famille Maungu, famille Mwanga na famille na nga moko, bana na nga nyonso nalingaka bino, banda Belva, Sandrine Pilu, Maze, Ana, Jani, Kerve, nalingaka bino trop, na bakoko na ngai Nadine Mwanga wana, bandeko na ngai nyonso tu ya libota tobotama, nalingaka bino ya trop. De la paix, belle vie. Mais Maloso, totika bongo te, faut sekisa bavrai vrai na yo baotala yango. Nazoya. Bellevue TV nyonso, nalinga bino ya trop. SB, bino nyonso to bana na nga trop, baleki na nga tout, bacomédien nyonso, baartiste ebakata vimboga, nalingaka bino makasi, nalingaka bozala bien, basi ya makasi, matumbatumba bino nyonso, bazena bawili mambu, babebe santé, donc nouvelle luyenge mobima de maître Paye na bana maître Paye, bino nyonso boza na poto, boza libanda. En tout cas, bambote ebele. Nani sino bwaki te, Mama Rose, mwasi ya papa Kaisi, ye mpe aza na poto, ye mpe aza soutien na nga moko ya bilamba oyo nalataka. Mama Domtil Makenza, merci beaucoup mama na ngai, Nzambe amona yo. Alingaka kuta baka te, nalinga te obwaka nga mosusu, nalingaka bongo te, nga so napesi moto eloko na gauche na droite bayeba te. Merci beaucoup ma copine Reti Yimbu Kambuya Mirna, Mina Babote, mwasi ya papa Christian Kadima, à nous les Congo nde makambo. Merci beaucoup na bino nyonso les artistes, tolingana omoko nde esalaka bolamu. Balobi vendredi coutumier ya de la paix adogo tokotia muka mama ebala elengi wapi. Tala kaka de la paix azobala ya blague te, moko na kati ya baartiste comédien ya minene ya mboka. Donc tozotia muka vendredi na coutumier de la paix, balobi tobalaka te. En tout cas tour oyo ha Tozobala. Nzambe afongoli, nayebisi bino mabala lokola doki mai doki. Vendredi eza tour de la paix coutumier na ye. Jeudi toza na civil na Limete, le 8 vendredi toza na coutumier et le 10 toza na religieux de la paix. Son père pe Aminata azobala, En et tout Bijou cas, la reine mabala pe azobala. azobala. Hey! Ah, mabala nayebisi yo te, tonyokwami ye Te, bosufi. na Benjira Kindumba. Te, bofi Nzambe nanu. afongoli yango, alobi mbala oyo Ezoya ya bacomédienne. gogo. Donc, merci beaucoup Sarah. Merci, Tolam. Maloso. Loko nali naloba boye. Donc bato nyonso bolingaka mama Loso oniela, soki oza na caution, hein? Hein? Soki oza na caution, oza na caution na yo, olingi osala neti divrance, hein? Ah? Divrance. Nde nini, mama Loso? Divrance oziba te. Divrance, Divrance nde nini? Soki okende na prière, bakangi yo ndoki, badi basala yo divrance. Délivrance. Wana elobi na français ya sikoyo. Bon, français kala nde Français baloba. kala eza divrance. Ok, lobaka. Soki olingi basala yo divrance, oza ndoki te, oza moyibi, ou bien oza sordiongo. Oyebi sordiongo? Ndoki. Ou bien oza sordiongo, ou bien oza moyibi, oyiba biloko ya bato, ozungisa te, avant obima maseke na mokila, luka pasteur na yo. Soki oza na pasteur te, yaka epa pasteur Jojo Abongo, hein? Na kanda kanda ye azo livrer. Azo livrer? Azo livrer. Azo délivrer. Ku livrer akosala mabondeli, livrance Nga ya nalingaka bato solo. ba comprendre na makambo maloso. Yo Azo ndimi ozo comprendre. délivrer. Azo livrer wana français boye nango sikoyo ya saleté, français ya kala ezalaki livrer. Maloso. Azo yibisa. Livrer to délivrer? Ku livrer, livrer. Nayebi ti atropone na kosa. Sikoyo ko livrer wana nde nini? Eza français ya kala oyo totangela classique kala. Maloso Oyeba akoma te. livrer yo mpo ozwa livrance. Pa ye moko démocrate alobi moto oyo a- Démocrate nde nani? Président démocratique ti. Maloso, pardon. Donc, il dit président démocrate, il dit te. Président démocrate? Démocrate. Démocrate? Ah, démocrate ya mouvement populaire de la révolution. Ah, mambo omo loba na comprendre te. Président démocratique de la révolution. Nde nani? Comme président Félix Tshisekedi. Nde président démocrate. Parce que démocratique, démocrate, eza nani? Eza nde Fatshi. Eza Fatshi, président na biso, nga na démocrate. Maloso. Alobaki bongo, alobi bato nyonso buzwa maternité ya bien, démocrate ye moko alobi buzwa maternité ya mabe. Babengaka bango ba président de la République. Oh, kasi président de la République démocratique du Congo. Yango wana. Ah, kasi oh, nga nazalaki bourrique de naissance, natanga na sisi baklase nyonso. Natanga na sisi bourrique de naissance. Penza. Tonovili ngai. Alors, siseli yango mpe baklasse nyonso. Ah, nasisa kaka kuna na Tonovili. Nasisa nyonso. Ata otuni neti pièce moko nasalaki epai ya nani oyo, mwana oyo, nani oyo, Barcelone. Tuna ayebisa. Nanyati biloko ya Mwana classe. Mwana classe ya sobi ya tongo. Nde yo. Nga na tanga nyonso. Ata biloko mutu osali pa Bevi oyo, nani oyo ya école comédie. Tinde bango ba français na te bango. Nalakisi bango kende eza pene tono vide pene de naissance, bourrique de naissance. Comment Na tu pandi t'appelles? bango. Eh? Comment tu Je t'appelles? m'appelle. Hein? Je m'appelle. Je m'appelle? Oui. Tu t'appelles, je m'appelle? Je m'appelle. Tu habites où? Chez vous. Chez vous? Oui. Sur quelle avenue? Avenue avenue biso bandundu na kwango. Pona émission esili mamba oloba oyeba te. Oh nazoloba no bieti. Ah, avenue nini? Bandundu na kwangu. Oza moto ya bandundu. Tobutama kuna eh. Avenue na kasi yango wana eza bandundu na tutu basala oyokaka te eza tumiwe. Eh abenga susu miwe. Mama loso mamba oloba na comprendre te. Non, comprendre te po ibu ba français te. Eh! Oyo po oyebi te, badu français ya sika. Bino na face bokota te. Biso nde toza ba nga moko na onyata face ba mindele nyonso moto ya liboso bapona nga. Ba mama yo nde moto oyebi. Nayebisi ya solo. Paulin, mama loso atanga te. Ah, kasi nayebi ti. Nazoba na bourrique de naissance, ozoba te tono vidinga. Na comprendre, Paulin, monsieur esili nango. Au revoir. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur